Paina yo, yo bongina nkembo Christ roi, Hosanna, Hosanna paina yo, yo moussus le Dieu, Hosanna le seul Dieu, l'unique Seigneur, soit béni à jamais, l'unique roi, soit élevé en éternité, l'unique roi Jésus, natina bomo inabiso, obiso to tombo la kanko les alio, obiso to neto la kadona les alio, obiso to keko sanzo la mon konje zalio, nkolo, muswa zalite nkolo nangai, muswa zalite moyenge bene, yoka kane nzambe tata na ngai ozaka na liloba ya suka na kata vi ya moto nzambe na bomo haleluya yozaka na liloba ya suka na kata vi ya moto tala tina nini nzambe tata na mokona lelo toyeko netola kombo na yo Yesu oui Jésus Como na etomboma Yesu etomboma mokonzi totomboli kombo na yo tobi ozane pai na yo moyenge bene haleluya tobi ozane pai na yo bongi obongi na lokumu nkolo haleluya comme les ala béni Jésus comme les ala béni béni à jamais béni à jamais béni à jamais béni à jamais gloire à toi Jésus gloire à toi Jésus gloire à toi la nuit de Dieu haleluya yo nzambo yo oui yo leki na monene mojalisi nangu ya nyonsobe yo jalisa kilola mpe mokili yo salinyo sonangu ya na yo nzambe Zambe na kembo zambe nanguya tosanjola kombo na Yesu tosanjola zambe na kembo zambe nanguya tosanjola Zambe nanke, bon zambe nanguya, to sanjola, alléluia, to sanjola ye, zambe nanke, bon zambe nanguya, zambe malamue, to sanjola, tout puissant, mon cœur considéré tout l'univers, créé par ton pouvoir, le ciel d'Asie, les éclairs et d'honneur, le clair matin, où le ombre dit, oh, de tout mon être, de tout mon être, alors c'est le, ah oui, c'est le méchant, Dieu tout puissant, que tu es grand, et tout mon être, alors c'est le, oui, c'est le méchant, Dieu tout puissant, que tu es, oui, de tout mon être, alors c'est le, ah oui, c'est le méchant, Dieu tout puissant, que tu, oui, que tu es grand, et tout mon être, alors c'est le méchant, Dieu tout puissant, que tu es grand. Gloire à l'agneau. Gloire à l'agneau, car il est glorieux et digne de régner. L'agneau est souverain. Nous élevons nos voix pour l'adorer.
l'agneau est souverain. Oh, l'agneau est souverain, l'agneau est souverain. Oh, Jésus est souverain, l'agneau est souverain. L'agneau de Dieu est souverain, l'agneau est souverain. Oh, yemba gloire et gloire, alléluia et gloire, gloire, gloire à l'agneau. Oh, gloire et gloire, gloire, gloire à l'agneau. Oh, des dieux, il est glorieux et digne de régner. L'agneau est souverain. Nous élevons nos voix pour l'adorer. L'agneau est souverain. Tout à l'heure, élevé l'agneau de Dieu qui est souverain. Tout à l'heure, élevé le prince de paix. Tout à l'heure, élevé celui où Jean-Baptiste avait dit à ses disciples, voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Oyo nanzela makila na ye azali ko effacer, ezali ko zipate, mais ezali ko longola. Alors tozali ko tombola kombo na ye, nzambo bimisa biso bisika oyo moko yebi bisika bimisa yo. Okotala batu musu batika na bisika lolengo na koyokela bango mawa, mais nzamba yokela kyo mawa. Nzambe ngolu na ezakili kona yo, abimisa kiyo, mais batu musu bozaki na bango, bazaka ko continuer na ba via lolenge wana. Biso tozokende ko ba gloire ezonge pai na yo, parce que na mérita ki te ko benga mamona na nzambe, na mérite te ko benga mamo santo, mais yo mi pesa kimbeka ponga na benga mamo santo, et puis yo bengi ngai obimisi nga na bisika wana. Mpoete comment mi que ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais c'est moi qui vous ai choisi. Donc nzambe nde mutapona ngai, nzambe nde mutapona yo, nzambe nde mutabenga yo. Alors toloba merci Seigneur, nolinge o bimisa kinga na poto poto, nolinge oyo ndima kinga na koma mwana na yo, nolinge oyo ndima ngana benga mamo santu ozwa okabula bo santu nona ngai na ngai babenga ngape mo santu lokola yo. Alors tozolo ba gloire ezonge pai na yeto tomboli kombo na ye. Alléluia. Oui, Adonai. Tokoloba nini pai na yo soki to tomboli kombo na yo te. Soki lelo nzambe ozali kopesa biso na lobakango valeur na sena mokili na sena bolingo pe na ngolu na yo nzambe mpema na bomoi oyo nzambe lelo bato bakomi bibembe bazali ebele pe batu na mayele batu oyo bazalaki na ntina na misu na bato batu oyo bazalaki na ba projet batu oyo nzambe na nguya bazalaki na ba ambition batu oyo nzambe na biso selon bata mokili bazalaki na plein avenir la nuit de Dieu oyo bazaki nzambe na ba succès bazaki batu minene nzambe na ngai mo permettre te bango ba mona lisusu bomo baza suna bomo ba mpema lisusu mais nzambe ngai opesi ngango na tomboli kombo na tina na mpe na zoloba lisusu nkolo soki nazali kaka na kati na nzela oyo nkolo wi nzambe ezali ngolu na yo soki naza kaka na sena makolo no moyenge bene ezaka bolingo na yo nkolo na leki banani nkolo leki misusu na nini nzambe na nguya ngolu pe bolingo na yo Yesu tozala na batebele totambula na bango tozala na bango nkolo bazalaka na vio bazalaka na ngole temps tozalaka na ngo moyenge bene me yo na sena bolingo na yo na sena ngolu na yo nzambe osepelaki komona ngai nzambe na présence na yo osepelaki na ngai mokonzi po bimisanga na poto poto la nuit de Dieu osepelaki la nuit de Dieu obimisa ngai mokonzi na koma na vanda pembeni na yo Yesu komona ye pambola ma komona ezala béni à jamais po batu basala ba effort na bango moko baluka na makasi na bango moko nzambe bakoka te bazwa ba décision na lolenge na bango ya nzoto mokonzi bakoka te. Oh alléluia yo nde moto bendaka nzambe tata na ngai alléluia yango tolobi gloire epai na yo. Merci l'agneau de Dieu pour na bomoi na seko, merci l'agneau de Dieu pour na bomoi na yo na kati na ngai nkolo. Merci Jésus, merci l'agneau de Dieu, merci Christ
Christ roi nabi ozana epai na yo nabi ozana epai na yo mokela likolo mpe na se matondi ezonga epai na yo mokela likolo mpe na se nabi gloire epai na yo mokela likolo mpe na se. Alléluia, tu t'es sacrifié pour moi. Oui Nzambe, merci pour la bomoi na yo, merci pour la bolamu na yo Nzambe. Ozali ko cesser te ko renouveler ngo na kati bomoi na nga mikolo nyonso atako batu balobi désespéré pour na ngai mais Nzambe ozozanga te mokonzi koya kokamwisa bato na tina vi na ngai mokonzi ozozanga te koya kokamwisa bato nkolo atako ba décision Nzamba mokili kokokwea mais oya yo tango yaka Nzambe ba décision nyonso ezalaka anéanti. Alléluia. Oh, il a effacé l'acte de l'ordonnance nous condamner. Oui, gloire à toi l'agneau de Dieu. Tango batu bazali kotelema pour condamner Christ le roi. Nzorane makila na ezali ko effacer toutes ces condamnations l'agneau de Dieu. Yango na tomboli kombo na yo, yango na tomboli kombo na yo, yango na tomboli kombo na yo, pona bolamu na yo Nzambe. Na ko kozala ingrat de l'agneau de Dieu. Na mona bolamu na kanga munoko. Nzambe tindi ngai mokonzi. Na do batombwa moyenge benen. Tombwa ma Christ le roi, tombwa ma Jésus. Poete musana sala kalano de Dieu, musana sala ka Christ de roi. Oui Jésus na fin du mois Nzambe na bomo. Bapesa kanga mosolo bapesa kanga na robaka merci. Mais Nzambe na bimisa ka ba effort na ngai. Na sala ka ba effort na bimisa ka muto kinanga pona zwa. Nazwa mosolo me na robaka na bango merci. E bongo Nzambe azo bomba, Nzambe azo pambola, Nzambe azo sala ngangolu, nzakende ko sala ona ko sala, nakende sala musala pour bapesa nga mosolo wana. Nadamola, Nazana mouvement colonna. Alléluia. Dans la béni à jamais, dans la béni en éternité, dans la béni l'agneau de Dieu, dans la béni Christ et roi. Tombe-moi Jésus. Oui Jésus, tombe-moi Nzambe na bomo. Mpote mususu lokola zalite. Eza bobele yo Yesu. Nakata bomo na biso. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Alléluia. Alléluia. Posana yo Yesue, oh posana yo koleka Yesue, posana yo Yesue, posana yo koleka, oh nakata motema nanga nazali koluka yo masia nangai, posana yo koleka Yesue, posana yo Yesue, oh posana yo koleka, oh natango na pasi ngana nsali sekoluka yo masia en, posana yo koleka Yesue, posana yo Yesue, posana yo koleka, oh atako na bisengo nazali na posana yo yaya, posana yo koleka, alléluia, posana yo, alléluia, posana yo Yesu, alléluia, posana yo koleka. So posana epai na nkolo koloba ya solo na kati ya bomoi na ngai nazala posana yo, motema na ngai tindika ngai na kati ya présence na yo, ya koluka yo, ya kovanda devant ta présence. Po tango ekomi tellement mabe, tango ekomi mabe koleka, tango oyo moto nyonso akomi koluka ba intérêt personnel, moto nyonso akomi koluka makambo ezali libanda na nkolo, il faut asala vie ya malamu, il faut azala malamu, il faut asala makambo nyonso malamu. Nzambe oli azala na première place, Nzamba akomi na kote ya basuka na kati ya vie ya batebele. Mais tozali na tango na suka oyo bolingo na batebele ezali ko se refroidir ezo sila batu baza suna bolingo te. Alléluia. Biso tozo kupusa ne pa na nkolo toba ya solo mokonji, biso toye koloba eke Nzambe yoza na centre ya tension ya bomo ina biso, na centre ya tension ya ba vie na biso, na centre ya tension ya mabota na biso.
tout ce que nous allons faire, na babomo ina biso, nzambe aza na centre ya attention, nzambe aza la élevé, na kati ya musala nanga Christ aza la élevé, na kati ya bana nanga Christ aza la élevé, na ba conversation nanga nyonso Christ aza na centre, aza la élevé. Alléluia. Tozo tombo la biso maboko na nkolo koloba nkolo yoza na centre ya attention ya bomo ina ngai. C'est alors nyonso nga na kosala ekopesa lokumu epai na yo. Batu bako nakoloba te ke nazali mo Kristo, me batu bako tanga ki bo Kristo na kati ya bomo ina ngai. Batu bako tanga yo Yesu na kati ya bomo ina ngai. Ekotinda ngati na banda koloba ke nga na ni mo Kristo, nga na sambela kami, nga na tanga ka Biblia. Me batu soki ba moni nga na fungoli munoko na zoloba. Soki batu ba moni nga na vandi quelque part. Soki batu ba yeba pusa ni pembe na nga. Bango moko bako tatola kombo na nkolo Kristo Yesu na tina bomo ina ngai. Sadi bako mona nzambe na kati ya bomo ina ngai. Bako mona Kristo Yesu na kati na nga po azali na centre ya attention ya nyonso. Centre ya attention ya maloba te, mais centre ya attention ya misala na ngai ekosala eke batu ba comprendre ke Yesu aza na centre ya attention ya nyonso na nga to sambeli. Oui, Jésus. Tant est comme tellement difficile, nzambe na bomo. Tant oyo nkolo mutu azali kokima mbangu na ebite, kokima mbangu par rapport ya nini, kokima mbangu par rapport ya nani. Mais nzambe na bomo bato ebele babosani bolingo ya liboso, batiki bolingo ya liboso nzambe tata na ngai. Oui, l'agneau de Dieu, ngana boyo lo bananga, c'est que je contre toi, c'est parce que tu as abandonné la première amour. Mais nzambe ngana lingolo bananga ngote. Na lingite loko ane lo bamanakata vina ngai. Na lingite lo bamukolo moko na yeba kiyote na lingi ngote. Lokola na lingi ngote mokonje. Na tomboli yo Christ roi na kata vina ngai oza na centre ya attention ya nyonso onga na koyeko sala moyenge bene. Na nyonso onga na koyeko simboza na centre ya attention. Na nyonso onga na koyeko loboza na centre ya attention. Na nyonso onga na kosaloza na centre na bisika nyonso nzambe nga na kozalela. Masia Yesu oza na centre ya attention. Oza na centre ya attention ya vina ngai. Oza na centre ya attention ya libota na ngai. Oza na centre ya attention ya nyonso na ngai mokonji. Ngai na sala te moyenge bene yo sala kati na bomo ina ngai. Oui, Jésus na onyoso na kosala nkolo. Lokumu ezonge pai na yo masia Yesu. Na nyonso na koyeko poser comme acte l'agneau de Dieu. Na milobela na kati na nga moko Christ akoloba nini tana oko poser acte yo. Oui, Jésus na nyonso na kosala. Christ oza na centre. Christ oza na centre Jésus. Christ oza na centre l'agneau de Dieu. Yango na sambeli pai na yo nkolo. Conscience na ngai nzambe tata na nga obate bele ba perdre nengo na koloba nango apôtre Paul na koloba pa Timothée à combattre un bon combat de la foi, à garder conscience na ye obate bele ba perdre Christ roi. Conscience na nga ona nzambe simbama e bombama e batilama e sukwa nzambe tata na ngai ezala en place comme il le font nzambe na nguya enfin que na tango nyonso l'agneau de Dieu. Oui, acte na nga nyonso nzambe nyonso nga na osala nkolo na ngai nzambe yoza na centre ya attention. Nzambe yo ozwa lokumu kati nango ozwa lokumu kati nango nkolo lokumu ezonge pai na yo na nyonso na ngai mokonji. Oui, Jésus na sambele pai na yo so elobi ezalaki bongo te mais lelo l'agneau de Dieu yo tombwa manzambe na ngai batu bamona yo na kata bomo ina ngai naloba te ke nazali mo Kristo naloba te ke nali mo Kristo mais batu bamona mo Kristo na kati na ngai bamona ki bo Kristo na kati ya bomo ina ngai nzambe na nchosh nzambe tata na ngai bandai koloba te ba disciple bandai koloba te ke biso nde ba disciple a Christ biso nde tolandi Christ biso nde toana sango malamu ya Christ mais nzambe lo lenge o bandai komona bango na kotambola na kosala na kozalela na bango nzambe tata na ngai ba discours na bango nkolo na misala na bango yango epusaki baloba bango bazali koloba lokola Christ bango bazali kosala lokola Christ donc bazali ba Kristo. Oui, Jésus
Oui, Jésus. Nakata vina ngapi nana posa nango. Nana posa nango nzambe. Nana posa na yo moyenge bene. Na posa na yo nzambe tata na ngai. Nana posa te nzambe tata apparence et bima nzambe batu ba vivre ba yebanga na apparence nzambe parce que l'apparence est trompeuse Christ de roi batu ba mona nga l'apparence te la de Dieu nazala ona zali nzambe tata na ngai na kombo na Kristo Yesu na kombo na Kristo Yesu o façonné bomo ina ngai o façonné bomo ina ngai o façonné bomo libota na ngai o façonné bomo ecclesia na yo nzambe oui a bergerie na yo la nuit de Dieu o façonné yango nkolo o sepela koyoka mpe komona biso Yondo tomba manakata mabota, yondo tomba manakata mabota nzambe. Oh, la Bible dit, vous verrez la différence entre ceux qui servent Dieu et ceux qui ne le servent pas. Cette différence, nzambe tatanangai, ezana kacha mitukate, mitukezali moyen de transport, ezana na misolote, bomuta kenara na misola zalakate, alléluia. Mais nzambe, cette différence, Christ est roi, ezana nzambe tatanangai, elimo ya moto, zali ko respirer, elimo ya moto zali ko vivre. Dieu na kati bomo na ye elimo moto nzambe mon âme Christ roi ezali en contact avec l'esprit oyo ezali kozwa kati ezali kokotisa na kati bomo na nga et mon corps Christ roi oui Jésus ezali ko subir ce que mon âme a le corps ezali ko subir en nzambe etant nzambe tata nzoto ezali ko subir nzambe ce que le âme donne la nuit de Dieu batu bazali komona yo tina libanda nzambe tata na ngai batu bakomono tina libanda la nuit de Dieu mais ceux qui aiment na ngai nzambe tata na ngai ezali ya kolamuka te ezali ko vivre yo te nzambe tata na ngai même mon corps aussi nzambe batu bakomona yo te yango na sambeli epai na yo na sambeli epai na yo na sambeli epai na yo lamusa libota na sambeli epai na yo bomoi na ngai ezala kolamuka toujours na présence na yo libota ezala kolamuka la nuit de Dieu oui Christ est roi libota ezala kolamuka nzambe na bomoi na kombo na Yesu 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 na bomoi na ngai nzambe soko salite na kana moto mususu te la nuit de Dieu oui Jésus ton aposa na yo mokonzi ton aposa na yo nzambe tata na ngai ton aposa na yo Jésus oh la nuit de Dieu ancien homme na biso nkolo ekufa ezala mosala te lokolo ezali ancien homme Christ roi nzambe oyo ezala christifié na croix ekufa ezala mosala te mais molimo na yo kati na biso yende atombwama na nyonso ya bomoi na biso na kombo na Yesu na kombo na Yesu au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus bomoi na biso epai na yo bokristo na biso epai na yo bokristo na biso epai na yo nzambe na nguya bokristo na biso epai no la nuit de Dieu bokristo na biso epai na yo nzambe so bokristo na biso ezali malamu te nzambe tata suka na bokonzi ya likolo ezali te moyenge bene ya so nango tolobi bokristo na biso na maboko na yo nkolo bokristo na biso epai na yo Yesu nzambe sunga biso la nuit de Dieu sala biso ngolo na mokonzi na kombo na Yesu na kombo na Yesu ya kombo na Yesu alléluia alléluia gloire à toi Jésus gloire à toi la nuit de Dieu gloire à toi Jésus alléluia oui Jésus oui Jésus oui Jésus oui Jésus oui Jésus alléluia tosambela nzambe Christ atuni alobi quand le Fils de l'homme tournera sur la terre est-ce que akokuta lisusu la foi akokuta su batu na kati ya kondima parce que lelo batu abandonné la foi bakoti na makambu oyo ezali ko plaire bango tout le matérialisme et côté tellement makasi que batu abandonné le chemin qui est Christ balandi bisika matériel ezali balandi bisika enseignement oyo ezomema gloire na nzoto et non na molimo ya moto biso tosambela nkolo toloba na ntango oyo apostasie ekoti makasi nkolo simba kondima na ngai nkolo simba kondima na ngai
nkolo simba kondima na ngai mpo ete misolo bambongo nyonso biso tokoki koluka na se na mokili ekotikala mais soki kondima na ngai ezali ferme epai na nkolo nali kowela oyo ya bokonzi ya likolo baconséquence nango ezali vie na ngai na se na mokili ekozala paisible nakovivre vie paisible naozanga lipa te naozanga transport te naozanga eloko elamba kolata te mpo ete moto abengi ngai oyo ngai naolanda alatisaka banzete mpo ete moto ngai abengi ngai oyo ngai naolanda alesaka bandeke donc ngai naozanga eloko te mais nakoki kolia lelo nakoki kozwa nyonso nakoki kozwa eotikala me bokonzi ya likolo ya seko na seko soki nakoki kobila yango te nasimbi yango te bomoi na ngai eza na ntina te bomoi na ngai eza na ntina ta moke te alors biso tosambela nkolo toloba Seigneur kondima na ngai esimbama evandisama epai na yo atako bato baye na lolenge nyonso bakoki koloba biolobi atako mwanjelu akiti kondima na ngai ekweya te kondima na ngai esimbama natala Christ qui est le chemin la vie et la vérité tosambeli ya solo temps eza dur il y a l'apostasie Seigneur dans le monde mais Père temps est comme difficile avec plusieurs enseignements au lobby plusieurs viendront à mon nom oui enseignement comme il peut bénir na kombo na yo mais le sambo na ngai ezali atako na kotikala nga moko mais Seigneur naza na présence na yo osimba kondima na ngai kondima na ngai ekweya te kondima na ngai ebunga te kondima na ngai ekweya te likolo ya biloko ya se na mokili oyo kondima na ngai ebunga te likolo ya succès ya mokili oyo kondima na ngai ekufa te l'agneau de Dieu quel que soit quoi Seigneur de gloire yango nasambeli epai na yo simba ngai na loboko tambolisa ngai elongo na yo Nzambe quel que soit temps oyo okoki kopesa quel que soit badifficulté okoki komona na Nzambe quel que soit vent quel que soit nyonso Nzambe me yo na ngai elongo kino suka eza bokonzi ya likolo nabengama te Nzambe na bomoi mpona suka na nzela nabengama te l'agneau de Dieu mpona tikala na arrêt me nabengama mpona kei na suka Nzambe obengaka moto na bitu moko Nzambe tata nayebi kobenganga te mpo natika na nzela mobenganga mpona kende na suka kino suka ntango oyo okanisaki mpona ngai kosila nkolo ndenge nakokende mokonzi na nguya kino suka mokonzi ya kosimba ya kolata Nzambe tata motole Nzambe na nkembo yango nasambeli epai na yo natiki ngai na maboko na yo Nzambe nalobi Nzambe kamba bomoi na ngai nalobi Nzambe simba bomoi na ngai à quoi bon l'agneau de Dieu nabanda koflechi bagenou to napusanaka liboso na yo bato bakomona nga kotombola kombo na yo kosambela epai na yo ebongo mokolo moko loba na ngai nayebi yo te non Jésus à quoi bon l'agneau de Dieu ya Nzambe tata ya koya kovanda na présence na yo ba 1 heure du temps on a sala makambo sute me na ye na vandi na présence na l'agneau de Dieu na vandi na lobe epai na yo ebongo na suko loba na ngai nayebi yo te yango nasambela epai na yo Nzambe simba kondima na ngai simba kondima libota na ngai simba kondima ya lingomba na yo Nzambe simba kondima ya bergerie na yo l'agneau de Dieu tozala ba oyo tosimbami epai na yo ozala ya solo nzela kondima na biso ebunga te kondima na biso ekweya te l'agneau de Dieu me tozala oyo tokambami tomemami epai na yo totambolisami epai na yo Nzambe
kondima na biso ekweya te nzambe bisenga mokili nzambe emema biso libanda te bisenga mokili nzambe ekanga miso na biso te yango Seigneur de gloire que les écailles tombent dans nos yeux que les écailles tombent Christ wana miso na biso mpole kota nzambe que discernement nzambe oya yo yango efungwama na kata bomoi na biso nzambe toyeba bisika nini tokotia makolo toyeba bisika nini tokopoze bapie na biso nzambe na kombo na Kristo Yesu na nyonso nzambe tokosala yozala élevé na nyonso tokosala nzambe yozala centre ya nyonso moyenge bene na kombo na Yesu mosikoli mokonja bomoi na biso. Alléluia, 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 alléluia. Kotika biso te moyenge bene kotika biso te tozali ayo kotika libota ote ezali ayo kotika nzambe bergerie ote nzambe ezali ayo bandeko na biso nzambe totika mate tozali ayo mokonzi. Alléluia, tokele pa nani tozalaka na yo nzambe na nguya biso so totiki yo toyebi te bavi na biso ekokoma ndenge nini mokonzi. Alléluia, yango biso tolobi yo na biso elongo kino suka ekeke na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Gloire à toi, nom de Dieu. Gloire à toi, Jésus. Merci, Jésus. Au nom de Jésus. Gloire à toi, Jésus. Gloire à toi, Adonai. Merci, Jésus. Alléluia. Gloire à toi, Jésus. Tosambela nzambe. Koloba mabota na biso epai na nkolo. Bomoi na biso epai na nzambe. Nzambe a matérialisé sa guérison divine. Cette vie de victoire est la matérialisée na kata bomoi na biso. Et comme palpable na kata vie na biso. Nous vivons dans le monde, mais nous ne sommes pas de ce monde. Mais nous vivons dans le monde où le matériel ezali komona na miso na bato. Bato bazali ko vivre, tozali ko simba mpe komona bato. Alors to banzambe a matérialisé cette victoire dans nos vies, à matérialiser cette guérison divine dans nos vies, à matérialiser natango oyo mupepe nyonso maladie koya, mais biso la guérison divine ezala ba vie na biso mikolo nyonso. La guérison divine ezala loko tozali ko respirer yango pe ezali ko respirer na kati ya bomoi na biso. C'est alors tango maladie kokoma na kati na biso kozwa bisika te ya kovanda parce que le sang de Jésus ezali ko circuler na ba veine na biso na niveau nyonso ya bomoi na biso et nyonso ya bosoto ya maladie et kozala rejeté lokola salité soki koti na mere bimaka parce que biso Yesu Kristo a matérialisé sa guérison divine. C'est-à-dire mon pepe nyonso ekoya mais biso la guérison divine de Dieu est la matérialisée. La bonne santé est la matérialisée na kati ya bomoi na biso batu bayeba ke biso tozali ya nzambe tosambela. Alléluia. Ces jours-là l'agneau de Dieu, je sais une chose. Batu ba comprenez ki kozaki nzamba Israël parce que tango liwa yaki kobeta tango nzambe nanga ba vai bane kobeta tango nzambe maye kobaki rouge nzambe nanga tango nzambe ba sauterelle ba bimaki tango ba korodo ba bimaki nzambe na kati Égypte nzambe Israël ezalaki atteinte. Israël melaki maya malamu. Israël melaki maya malamu. Israël bimaki makwanza te. Israël elelaki te nzambe pona ba ple oyo elelaki yango te parce que ozalaki nzambe na kati ya Israël et o matérialisaki nzambe kibu nzambe na kati na bango nzambe liwa ekotaki na kati ya Égypte mais mwana moko te ya Israël akufaki parce que nzambe monisaki koza nzambe wana biso tosambela nzambe wana biso tobelela nzambe wana biso tosambela nkolo que la guérison divine Seigneur de gloire par tes maîtrises que nous sommes guéris et tikanzambe cette guérison ezala nzambe palpable ezala matérialisé na kati ba vie na biso que la maladie tombe quel que soit le nom de la maladie quel que soit degré ya maladie nzambe que cela tombe Jésus na
kata bomo ya bana yo, na kata bomo ya libota na ngai, na kata bomo ya libota bandeko na ngai, na kata nzambe etonga na yo mokonzi, ekweya na kombo na Yesu, que le sang de Jésus puisse agir alors puissamment. Jésus na kata bomo ina biso, nzambe sukola ba veine, nzambe sukola ba veine nkolo, nzambe kota nzambe partout na kati na biso mokonzi na nguya, la bonne santé, alléluia, yango za la partage bomo ina biso, tokotambola na santé malamu, tokotambola en bonne santé, Seigneur de gloire, quel que soit le temps, quel que soit le vent, quel que soit le mari, quel que soit quoi, Jésus, biso nous savons une chose. Oh, alléluia, que nzambe kofungela biso nzela ya kobima, nzambe atako tumadusu nyonso ekangami, mais pona biso tokozala toujours na lidusu ya korespirer, parce que nzambe oza nzambe ya bomoi na biso, nzambe na nguya nyonso, tout pouvoir m'a été donné. Lokwa nguya nyonso epesami na yo, nzambe oyebi kofungola lidusu epai na moto oyo olingi a respirer ata na kati ya désert, mai ebandaki kobima. Alléluia. Ntango Israel ezalaki na kati ya désert, mai ebandaki kobima, opesaki bango mai bamela bien ke bazalaki na kati ya désert, baliaki nzambe tata na ngai bien ke bazalaki na désert, bien ke bazalaki nzambe tata na ngai bana bafour te mpona kosala mapa me baliaki, na bafour te mpona kotumba nzambe tata na ngai basoso me baliaki nzambe na ngai, bakufaki nzala te, batambolaki makolo ngulu te, nzambe na ngai parce que ozalaki nzambe na bango, ozalaki na bango nkolo, babimaki na kati ya Egypte nzambe, bazalaki bana mike misusu me bakomaki mikolo, mapapa bashanjaki yango wapi, batambolaki makolo ngulu te, bilamba bashanjaki yango wapi, batambolaki nui te nzambe tata parce que ozalaki na bango. Elakisi ke biso bien ke toaki vivre na se na mokili oyo o makambo nyonso ezali koleka nzambe, me biso tokosimbama te parce que biso toza na yo elongo mokonzi. Nzambe abatelaka Israel alalaka te panimbaka te, oza nzambe ozobatela bomoi na biso, yango totombolo. Merci Jésus pour la protection divine na yo na kati ya bomoi na biso. Merci l'agneau de Dieu parce que confondre bato nzambe na sujet ya ba vie na biso nzambe tata, bato bakoloba gloire au Seigneur. Gloire à toi Jésus. Merci parce que ozali nzambe longo na biso na kombo na Yesu, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Gloire à toi Jésus, gloire à toi l'agneau de Dieu. Alléluia. Tosambeli koloba mokone yenga epai na nkolo, to mona na lisusu pona koyoka melankolo pe na kosambela tata oyo azali na likolo asala biso su ngolu, tomona ngolu na ye oyo ngolu ezali Yesu Kristo, tomona ye lisusu na katikati ya bomoi na biso, toloba culte oyo esimama epai na nkolo, nzambe apesa biso makasi ya kokutana lisusu, nzambe afortifie biso, arapele biso, nzambe amonisa su nkembo na ye na kati na mokolo oyo ayenga, ntango tokokutana lisusu la gloire de Dieu ezala partage ya bomoi na biso, ya nzambe te ezala musika na biso na kombo na Kristo Yesu, mpe koloba butu alelo ezala butu oyo esimami epai na mokonzi na biso Yesu Kristo, ezingami na makila na Yesu Kristo, emoko ta kosimbama na monguna satana na mapinga na ye na kombo na Kristo Yesu. Tina kati ya bandoto na biso, que notre Seigneur Jésus-Christ a visité biso na nzela molimo mosantu, toyo kamela ye, apesa biso langage na ye oyo alingi na tina bomoi na biso, a faire comprendre biso oyo alingi na tina bomoi na biso lisusu tosambeli. Adona epai na yo nde toye moyenge bene koloba eke mokone yenga nzambe tokomona na lisusu mpona konetola kombo na yo mpe mpona koyokamela yo. Oui, la Bible dit la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Dieu. Kondima eyaka na oyo biso toyokaka mpe toyokaka eutaka kondima wana na katikati ya maloba na yo. Nzambe tika olobela biso po matisa biso kondima, tika olobela biso po kondima na biso mata
lisusu moyenge bene pour la confiance na biso envers ye mata lisusu Adonai na kombo na Kristo Yesu au nom de Jésus Mungu na yo obongisi na tina mokone yenga asimama na maboko na yo Nzambe tika oloba travers ye bomoi na biso ebika na kombo na Yesu mokolo oyo ezala mokolo oyo komonisa nkembo na kati ya bomoi na biso tokomona bonzambe na yo d'une manière d'une autre la nuit de Dieu na kombo na Yesu Kristo ozali mokonzi mobikisi ya bomoi na biso alléluia merci Jésus merci que la gloire te revienne na tina mokone yenga nkolo na kombo na Kristo Yesu moyenge bene butwa lelo na maboko na yo merci parce que olobeli biso merci parce que osali quelque chose merci parce que oyoki biso mokonzi merci Jésus tobi butwa lelo esima mepai na yo bomba mpe batela bomoi na biso nkolo kopermettre te monguna satana mapinga na ye nzambe tata na ngai basimba mpe basakana bomoi na biso metika yo ozala élevé à jamais et en éternité na katikati ya bomoi na biso mokonzi na kombo na Kristo Yesu pambolama mpe netolama mokonzi na nguya na kombo na Kristo Yesu yo ozali mokonzi mpe mobikisi ya bomoi na bana bato pambolama mpe sanzola moyenge bene na kombo na Yesu mokonzi mpe mobikisi Jésus biso nzambe abatelaka Israël oyo obenga biso tomibenga te me yo nde obenga biso tosalaki makasi te mpona tobengama bakristo me na nzela misala ekulusu mpe bolingo na yo na kati ya bomoi na biso esali eke biso tokoma bakristo tika kombo oyo akimo Kristo na bomoi na biso ezala slogan te elobama kaka te nzambe me ezala misala nde loba kibo Kristo na biso misala ya bomoi na biso nkolo eloba kimo Kristo na biso tozala bakristo te oyo tokopesa apparence ya kimo Kristo lokola bakristo ebele me tozala bakristo ya kombo ya mokristo mpe bamoni bokristo bonzambe na kati ya bomoi na biso bonzambe na yo eloba na kati na biso nkolo bonzambe na yo eloba nkolo na kati na biso na nyonso biso tokosala nkolo na bisika nyonso tokozala tolingi bonzambe na yo eloba mpe bonzambe na yo emonisama na kombo na Kristo Yesu soko sungi biso te muta kosunga biso aza te soko tambolisi biso te muta kotambolisa biso aza te bana na biso soko kambi po bombi bango te nzambe muta kobomba mpe kokamba bango aza te moyenge bene biso tozala lokola bampese oyo nzambe soso soki amoni biso aododa biso alie biso esili me nzambe soki mpese wana aza na kati ya mulangi ekangami atako soso aye lolenge nyonso akosimbe te lolenge biso tozali moyenge bene makilano kozinga bomoi na biso salo nzambe atako mopepe ye lolenge nini nkolo ekosimba biso te parce que tobatelami epai na moto alobaka liloba moko et la chose t'accomplie tobatelami epai ya moto oyo ata mopepe yokaka ye oui Seigneur tobatelami epai ya moto oyo alobi tout pouvoir m'a été donné oui Jésus bomba bomoi na bana bato bomba lingomba na yo mokonzi bomba mabota na biso nzambe tata na ngai na kata mabota na biso ebele bayebi yo te sala bango ngolu bayeba yo nkolo enfin ke mokona suka tobika na bango elongo na kombo na Kristo Yesu merci mpona butu lelo ezali butu ya visitation divine na yo oyo kokuta na biso susu na kati ya bandoto na biso oyo kolobela biso lisusu mpo kokweyisa susu les ekai na kati ya bomoi na biso na kombo na Kristo Yesu merci parce que oza nzambe elongo na bomoi na biso oyoki losambo na biso nkolo mpe oyanoli biso mokonzi toza na kondima mpo ete biblia elobi bisika mibale misato basangani na ntina na yo yo nzambe oza elongo na bango lokola toleki mibale misato na kati na esika oyo na kati ya plateforme oyo
et la kisi nzambe ozali elongo na biso pour sali quelque chose Jésus. Merci pour la bénédiction na yo lisusu ozali koloba na biso. Oh, l'agneau de Dieu, il est doux et agréable que les frères de demeurer ensemble, car c'est là où Dieu déverse sa bénédiction. Merci pour cette bénédiction. Il y a parole, il y a promesse, il y a kokisami na kati ya bomo na biso, parce que to sangani nzambe na tina na yo. Et le quoi to sangani na tina na yo, merci parce que déverser cette bénédiction na kati ya bomo na biso. Cette bénédiction nzambe na domaine nyonso ya bomo ya ndeko nyonso na kati na sika oyo na kombo na Kristo Yesu et na domaine nyonso ekozala palpable nkolo na domaine nyonso wana toko témoigner kombo na yo na bisika oyo ekozalaki ya kokangama nzambe ekofungwama yango moko na kombo na Kristo Yesu mosiko ya bomoi na biso bisiko solution ezalaka te ba punto d'interrogation ezalaka nkolo solution komona na yango moko moyenge bene mpe komone kozala béni à jamais na kombo na Kristo Yesu bandeko bazana mobembo ndeko na biso Didier na mama na biso Florent na maboko na yo zala nzambe elongo na bango bomba pe batela na kombo na Kristo Yesu mokonzi ya bomoi na biso nde banso lisanga tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Nzamba pambola biso tozwi makoki ya kokuta na suna kata platform